100% Wenge Musique à Maison Mère TV. Bolanda yango parce que awa actualité nyonso ezali ya Werason. Réalisateur nabino Johnny Milongi balobi defate ye mutu aso yiba ba image partout aso ya na moto ye batoy batete ko sutuka kaka avance ya TGV. Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osabe na mutu zo traité osa mutu zo sepelisa bana Maison Mère na rapidité ya fise. Johnny Milongi batika yo. Y a mucha lima de Napolingo. Y es bien a que la yo me chico y
mapande moya kozini kwa ekozalate soko chema manales ekozala paleles soko chema ikinyo wanagu soko chema ikinyo wanagu Musique Maisonneur TV. Bolanda yango parce que awa actualité nyoso ezali ya Werason. Réalisateur nabino Johnny Milongi balobi defaté ye mutu aso yiba ba image partout aso ya na moto ye batoy batete ko sutuka kaka avance ya TGV. Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osapena mutu zo traité osa mutu zo sepelisa bana Maisonneur na rapidité ya fusée. Johnny Milongi batika yo.